commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Shalom peuple de Dieu, shalom chers auditeurs, auditrices de la radio chrétienne Parole Vie. Tika Yesu Masiya Nazareth, nzamba makoki nyonso asala biso bolamu na butu ya lelo, nzamba renouveler lisusu bonté na ye na bomoi na biso na tina ete tokutana lisusu na studio to na plateau ya radio Parole Vie. Nous bénissons encore le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth pour na nyonso malama otosala biso na activité tozala nango ya 4 jours ototo lobela les désavantages de l'aveuglement spirituel dans ma famille. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a tant de témoignages. Mabota ebele batatoli Yesu Masiya Nazareth nzamba solo pe abomoi. Mabota ebele bamuni bolamu nzambe tata talatina bisopeto poussa ni sustro bananzambe merci pour na 4 jours otolekisaki. Oui bien-aimé, ezana batebele babanda pe makambo bakoma nango na sukate. Mais ngolwa Yesu Masiya Nazareth na lisunga molimo mosantu to bandaki activité to komi nango pe na suka. Tika nkolo nzamba solo pa bomoi asala biso bolamu ebele na butu ya lelo. Oui, peuple de Dieu, chers auditeurs, auditrices de la radio chrétienne Parole Vie, tika lisusu butu ya lelo ezala biso favorable. Apôtre Paul Azolo bana Timothée lobi, que l'occasion soit favorable ou non, prêche la parole de Dieu. Tika occasion epesa meli biso toloba natina yankolo na biso Yesu Masiya Nazareth. Tozo kene koloba un grand merci na nzambe tata, nzambo asepeli biso tozala liboso na bino, to memela bino pensée ya nzambe o atekati na biso to kabula na bino na buto ya lelo. To lisusu merci na tata na biso révérend évangéliste Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi, le père des églises CFC partout à travers le monde. Nzamba lola kanisa mosala kitoko oyo tata zo sala kuna na mboka bapaya pona mission oyo tata kendaki koteka te kosomba te na tina ete tata sala contour na ba église na biso nyonso oyo eza kuna na Europe. Nzamba lola azwa lokumu toke koloba lisusu un grand merci na Daddy Herbie pona marque confiance oyo mosala nzamba zopesa biso ko tikela biso plateau na tina ete to memela biso pensée ya nzambe. Kolo a continué ko sala bino bolamu Daddy Herbie pona nyonso bozoyeba na ko sala epai na biso. Papa, maman, frères et sœurs, to kangi miso na biso tozo sambela to tika moma exaltation na maboko nzambe tata. To sambela na biso elongolo bana nzambe kolo liloba ya mokola lelo esika na motema nanga to bonde na komba Yesu Masiya Nazareth. Tendre Père nzamba makoki nyonso Yesu Masiya Nazareth, le Dieu vivant et véritable nzamba makoki nyonso. Bible bina biso liloba na yo ezalaka lokola moto o etumbaka bazamba pe liloba no ezalaka marteau o ebukaka ba roc. Seigneur, tika liloba ya butu to pe bandeko ba olanda biso na tongo ya wenzamba bomo liloba o pe et pénétrer na mitema liloba o et restaurer ya wenzambe na bomo mitema ya peuple na yo pe opesa biso boyebi ya wenzambe na bomo na sena moi awa to yeba lolenge nini bongi na biso to yeba na kotambola kolo demere kate na biso na nguya molibo mosantu nde tolaki na kondima tolobi amen. Gloire à Dieu. To leki rapidement na exaltation na biso tozo kabula na biso na butu tope na tongo ya lelo. Ça dépend air oyo bandeko bozwili baku ya rolanda biso na studio ya radio Parole Vie la RPV. Tozo lobela na pensée moko nzamba tekati na biso eza motuna qui complote contre toi. Qui complote contre toi? Nani azosala makita? Banani baosala makita pona yo? Banani baosala makita pona bana na yo? Banani baosala makita pona mobali na yo? Banani baosala makita pona mwasi na yo? Tope banani baosala makita pona libota na yo? Bien-aimé dans le Seigneur,
Na français, baloba na biso balobi complot. Tant balobe là, ko comploter. Comploter c'est quoi? C'est faire un complot, projeter un dessein criminel contre quelqu'un. Na bandeli. Comploter, c'est faire un complot, projeter un dessein criminel contre quelqu'un. Balobi, ko comploter eza nini? Ko comploter ezali, ko sala makita. Ko sala makita. Ko bongisa. Mabongisa mimoko ya malamu te. Ko bongisa mabongisa mimoko ya mabe. Na tina na mutu. Bien-aimé dans le Seigneur, papa, maman, frères et sœurs, ne cause occasion ya Rolanda biso awa na radio Parole Vie. Et bongi déjà toyeba que tant que tu la complot, tout le monde a likita. Tant que tout le monde a likita, c'est que tout le monde a deux ou plusieurs personnes. Tant que tu as solo à complot, tout le monde a déjà liboké à batu. Tant que tu as solo à complot, tout le monde a déjà groupé à batu. Moko ba sangani eko sangana na bango bazo liate ba omelate bazo sepela kakate mais ba sangani na sujet moko et sujet na bango ba sangani nango eza nini sujet na bango ezali kombo ya mutu to pe ba sangani na tina ete ba bongisa mabe moko na tina ya mutu moko songolo bakala. Papa, ma frères et sœurs, mois de mai yangoyo ezana on bandeli to yebite na mois de mai awawa kaka na entrée awa kaka na bandeli awa ba nani o ba osala déjà makita moko pona yo na mois de mai oyo to yebite ba nani déjà ba o se comploter pona kombo na yo. Papa, mon frère et sœurs, au réaliser actuellement de tolo baboy ezana bato ebelende to zana radio Parole Vie awa ba olanda biso pe des fois bato ebele lelo baza ba victime ya ba complot moko bato ebele yaya baza ba victime ya ba complot. Au réaliser au perdre musala wana elo ni yo salaka po perdre musala elo ni no salaka o tala penza dossier ngo mama ndenge bandelaka na ndenge komaki ti na niveau que ba peso lettre à révocation ba révoka yo papa o sale le rota en réalité o sale le rota nzoka et sa conséquence ya complot ba tebele ba lelo na bandaku ba olela ba kota ndaku nzoto na bango koma soka meliki cité azana kimia te soka meliki cité et aussi mbate faut kaka mela kisi. Donc nan nzoto na ye s'il vous plaît il y a d'autres personnes ceux qui même à toki suyer rezobi mananzoto na ye et dégager odeur ya bakisi au réaliser au tamboli malam au réaliser au sali batu mabete au réaliser au luka mabe pona batu te. Mais des fois maladie wana ouais accable la santé na yo de faire conséquence de faire conséquence ya complot moko ouais salamaka pona yo bo permettre ngana avancer oui bi ba tebele lelo bazwa même ba refi et ça te que dossier ne zaki mabe et ça n'a pas tout belé bazwa ba rejet et ça te que dossier ne zaki mabe mais des fois quelque part et ça qui na complot moko et salama ki pona kombo na ye complot ba vie ba tebele lelo et ça nde tolo ba ça na kokoso à cause ya ba complot à cause ya ba complot et ba famille pe ebele lelo ba famille ebele lelo et ça na ba trouble ba famille ebele lelo et panzana à cause ya ba complot oyoka bana ya mambweni bango basangana contre bana ya Jackie oyoka kuna bana Mansoni
bango basala click na bango na ba o wana kuna bayokanaka te. Bato ebele lelo bana ba problème baso souffrir à cause ya ba complot. Yango totuna qui complote contre toi? Totanga pensa nzambe. Tozo Actes des Apôtres chapitre 23. Tozo banda de 11e verset, tosuka na 14e verset. Je lis la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. La nuit suivante, le Seigneur apparut à Paul et dit: prends courage, car demain, s'il vous plaît, car de même que tu as rendu témoignage de moi dans Jérusalem, il faut aussi que tu rends témoignage dans Rome. Quand le jour fut venu, les Juifs formèrent un complot et firent des imprécations contre eux-mêmes en disant qu'ils s'abstiennent de manger et de boire jusqu'à ce qu'ils aient tué Paul. Ceux qui formaient ce complot étaient plus de 40. Écoutez, ceux qui formaient ce complot étaient plus de 40. Donc bazalaki ebele et tout le quoi batu basangani pona batu ebele te basangani pona mutu moko. Et allèrent trouver les principaux sacrificateurs et les anciens auxquels il dit: nous sommes engagés avec des imprécations contre nous-mêmes à ne rien manger jusqu'à ce que nous allons tuer Paul. Ah, bibezo ebisa biso Bayuda basanganaka mukolo moko lorsque bakangaka Paul bazo sambisa ye et kuna groupe ya batu moko basangani babengani boya nanu boya tala omoni Paul a troublé biso. Présence à Paul et ta biso kimiate. Présence à Paul et sepelisa biso te. Tout ça la nini poto éliminer Paul. Yaya tango zo lala ozo lamuka. Tango zo bima ozo zonga. Ermofo zonga ka ofandaka. Ozonga ofandaka. Okanisaka. Banani tout autour nanga. Banani na kata famille. Banani na bisika onga naza. Bakoki kozala lokola ba juif oyoyo. O ba osala makita na tina ya kombo nanga. Bakoti réunion pona kombo ya Paul. Babitala biso toko liate. Biso toko melate. Donc en d'autres termes, ba gêné. Ba osala ba imprécation. Yaya bazo mizoki sa banzoto na bango. Babi toko liate toko melate. Toko sokola maite na nzoto. Soki Paul a kufite, biso tozana kimiate. Yaya papa mon frère zese. Et ana batebele. Souena bangweza okufa lelo lobi mosika. Ezana batebele. Tant ba mona ko présence no pamba. Mitema la bangweza ka tranquillité. Mitema la bangweza ka tranquillité. Ya ngomoni quelque part bien aimé dans le Seigneur. Ezana loko moto lo baga souvent. Koseka ezalaka synonyme ya relaxa te ke mutana bolingo na yo. Koseka ezalaka synonyme te ya relaxa ke mutoyo azana affection to pe ana bolingo na yo. Ana bolingo na yo. Babi bato ba forma ki complot contre Paul. Bazalaki plus de 40 personnes. Basangani. Et il a réalisé mutu moko Paul. Mais 40 personnes. Bafandeli kombo na ye. Ya butolo banani bafandeli kombo na yo. Banani bafandeli kombo mobali na yo. Pe banani bafandeli kombo ya bana na yo. Banani. Pe oyebi soki batu basali complot pona mutu. Ezalaka na tina nini? Ezalaka na tina baluka nini basala pona mutu wana. Soki batu basali complot pona mutu. Ezalaka teke ba luka bolamu pona mutu wana. Ezalaka ndeto ba sangani na kata ya makita na bango. Ezalaka ba luka stratégie nini ba ko mettre en place pour ba déstabiliser via mutu. Ya oyebite.
banani na butwa lelo, banani na mois de mai oyo, banani na 2026 oyo bazo se comploter contre vie na yo, pe na ba complot na bango baoloba nini, ba décision ni bazwa babi mati a obala te, mambweni a ozwa te, fiston a voyager te, tokotala abimisa mutu totala ye, bafandeli kombo na yo, bafandeli kombo na yo. Yango na bien aimé dans le Seigneur, toi na tina mingi ya komitika kaka na maboko ya Yesu Masiya Nazareth. Yango na papa mon frère c'est toi na tina mingi ya koumela na makolo ya Yesu Masiya Nazareth. Toi na tina mingi ya koluka nzambe, ya koluka nzambe. Na réaliser ba juif oyo, ba to mabe oyo yo, ba sangani na sujet pour ba luka ba boma Paul, mais ba lobi to liate to melate. Yango moni bien aimé dans le Seigneur, des fois tant que programme peut samara na radio Parole Vie, il y a jeûne et prière. Oui, c'est vrai. Pour certaines personnes, au monde a des fois on met la bakisi, au monde a kokate ko gêner, mais yaya bandeko bona temps, bona makasi ko gêner. Tant que programme il y a jeûne et peut samara yaya respectango. Respecter yango spirituellement, jeûne ezalaka na impact moko na vie ya mutu. Ce que tu bato mabe, ba gêner pour na mutu. Ba gêner pour ba luka ba détruire vie ya mutu. Boni biso sikoyo tangu to jenaka pona ko bondela nzambe tata na faveur ya mabota na biso to penzamba sala biso bolam. Babi to liate to melate. Soki ya kwe mutu na elali na sete biso to tika te. Ya banani yango ba démarrer moteur, ba te moteur en marche pour la destruction na yo. Banani yango ba te moteur en marche pour ba longolo musala, banani ba te moteur en marche. Banani yango ba telemi, ba bi to kotala ye, libala wana oh. Ba fiancé ye. Muba déjà azui déjà liste ba bien. Ba bandi da ko somba ba tiki bino bo somba biloko. Ba ozela kande bango ba lobi ndeke mariage ne o salamate. Banani yango bango banani. Babi oh, azwa ki refi, azwa ki rejet. Abane sous ba démarche, totala ye, ya banani ba comploter contre kombo na yo, contre vie na yo, contre libota na yo, contre banana yo. Yango zo mona batebele, aboti mwana zaki bien. Aboti mwana zaki na ye bien. Mais à un moment donné, on comprend que la mort a changé. Bah déclarer ma mort anémique. Il y a anémique en Eouti wapi. Est-ce que ça conséquence il y a complot moroté quelque part? Est-ce que vie na yo oso vivre? Et sa conséquence c'était il y a un complot maléfique oso salama pour na combo na yo. Il y a trop chuté awa. Psaume 71. Psaume 71. Verset 13. Écoutez. Malobanzam. Bible qu'il soit confit, anéanti, ceux qui veulent à ma vie. David a lobby. Bazala confondi. Où est le sambo au sala? Où est le sambo au sala? Qu'il soit confondu. Qu'il soit confit et anéanti ceux qui veulent à ma vie. Qu'il soit couvert de honte. Yabalata soni. Et de l'opprobre ceux qui cherchent ma perte. Yabanani baoluka perte na yo. Boutoua lelo yaya. Bisoto suki sa au. Contenu attend. O continue yaya, o sambela nzambe, o yebisa nzambe, butwa lelo, tata, Yesu Masiya Nazareth, mutu azoluka perte nanga, mutu azoluka perte bana nanga, mutu azoluka pasi nanga, mutu azoluka kolela nanga, mutu azolinga mona maya misu nanga, azala confondi, pe ye moko alata soni zonga na kana bango. Nga na sambeli po na yo, na kombo eleki ba kombo nyonso, kombo Yesu Masiya Nazareth, na zwika liloba oyo. Na zuika déclaration au David a sali. Na psaume 71 verset 13. Qu'il soit confit et anéanti ceux qui veulent à ma vie. Na déclaré na lobi bateau nyonso. Ba luka vi na yo. Bateau ba comploter contre kombo na yo. Na biba za la couvert de honte au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth.
nzamba bakoki nyonso nzamba solo pa bomoi nde na déclaré na kondima na lobi amen. Tika Yesu Masiya Nazareth asala bino bolamu ezalaki nga votre frère, votre humble serviteur, le pasteur Juve Mwenze. Tika ngolupe bolamu ya kolo na biso Yesu Masiya Nazareth e bila bino na mabota na bino. Nzamba pambo l'équipe technique nyonso to travail na bango elongo na butu lelo. Nzamba pambo la biso nyonso. Nzamba pambo la mon frère Jeksa Mayamona. Nzamba pambo la Kulutu David Putu. Nzamba pambo la ingénieur Trésor Tingi. Nzamba pambo la ndeko Nata Kifuta elongo na ingénieur Chris Kundenga. Nzamba pambo la paix notre ingénieur Yabo Bogos Matufongele. Yesu Masiya Nazareth asala biso bolamu ebele. Soki Yesu Masiya Nazareth amisongeli na note tokutani prochainement. Ciao ciao, que Dieu vous bénisse. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.